Auti kolobela bandeko kala mingi te, ntango biso azali kotatola liloba na lobiko, wana biso azali kobenga mpe bato, mpe moko na moko azali na occasion oyo Nzambe apesi ye mpo na ete apesa bomoi na epai na Nkolo. Ntango tozali koteya na ntina ba kobika na maladi na nzoto, tozali mpe kobenga bato baya mpo na babika libiki wana na Nzambe. Mpe lelo na ntongo totangi tosali tosali oyo ezali libiki na ntina ete ya kobatisama na Molimo Santu. Ndenge nini ekoki kozala malamu soki Nzambe asimbi biso na ntango oyo na esika oyo, wana biso tozali koyoka liloba, mpe wana biso tosimbami na mitema, mpe biso tozali kondima na ntina ete ye mpe akokokisa yango na kati na biso. Ndeko Ruth alakisaki biso makambo etali Corneille, oyo ezalaki mobundi oyo ya bitumba Corneille, centenier Corneille. Wana ata bomoi ne ezalaki ndenge nini, kasi Nzambe azalaki kosala koleka ndenge akokanisa bato, mayele ya bato na bomoi ya moto oyo. Yango ezali na ntina makambo ebele te to bantango mingi te, kasi na ntango wana kaka wana bateyaki ata kaka ye mwa moke, oyo moto azalaki moto ayebi Nzambe te, moto azanga kondima, Nzambe asimbaki motema na ye. Bongo ekoleka boni biso bato toyoki liloba na Nzambe, oyo biso tomeli meme oyo ezali nkeni ya lobiko, mpe toyebi ndenge nini Nkolo azali malamu, mpe biso tosali libiki na ngolu na ye mpe na bosembo na ye. Eloko nini ekoki koleka katikati na biso wana konetola Nzambe mpe kokumisa ye ekokaki kotombwama kati kati na biso mpe kowuta na lola ye alingaki koyoka biso mpe eyano elingaki kozonga mpo na eloba elobi ete na basakoli ete Oyo ezali lola ekoyoka, ekoyoka mongongo na se, mpe Nzambe akoyanola kowuta na lola. Lolenge moko Nzambe apesaki eyano kati na Kristo mpe apesaki lobiko. Biso mpe tozali kososola oyo ekomami na 2 Corinthiens chapitre 1 na verset 20. Na oyo etali bilaka nyonso na Nzambe, ezali nde kati na Christ, yango nde ezali iyo mpe amen. Ezali kaka te basakoli, ezali kaka te ke bilaka nde yango epesamelaki, kasi ye Nkolo azali kota kolokolaka ete yango ekokokisama. Kati na ye no ezali te, me ezali kaka iyo mpe amen. Na ntina yango ebongi na biso tokoka komipesa wana tokangi miso na biso na oyo nyonso ye alobi na biso. Nandimi ete ndeko Branham alobaki mokolo moko, alobi ete soki olingi kozanga kondima, zanga kondima ya kondima na yo moko, kasi ndima liloba na Nzambe. Balingami, biso tokoki kopesa Nzambe lokumu kaka na kondima Nkolo, kasi soki biso tozangi kondima, tozali kosepelisa ye te. Lokola Petro alobaki ete kati na lobondali ye afundaki bato mosusu te, kasi ye amitiaki katikati na ye moko ete azali oyo na mabe mpe atiaki bamisusu katikati na makambo wana. Bongo biso tozali nini? Ezala basakoli, bateyi, biso nyonso tozali bakaka bato. Biso nyonso tokusi tokwei, tozali na posa na ngolu na Nzambe. Ata ndenge nini, biso nyonso tozali bato, tozali lolenge moko. Mpo na likoma elobi ete oyo alobaki pesaki mobeko alobi ete oyo akwei na mobeko moko akwei na nyonso na ntina na yango mpe biso nyonso tu. Tozali bakwei, kasi ezali na boyokani moko esalamaki kuna na Golgota. Ezalaki mokolo oyo Nzambe na ekelamu na ye basalaki boyokani. Yango ezali na ntina ti sembo ti lelo oyo. Biso ebongi na biso toyokana na Nzambe. Nakondima ete tokoki koloba, ebongi na biso toloba na oyo etali liloba. Mpe biso tozala obe kaka na ndimbola moko, ezala oyo ezali litei to na libiki. Ebongi na biso tozala na bokeseni te na maloba na biso, ebongi tozala kaka na liloba moko. Biso ebongi na biso toloba kaka oyo Nzambe alobi, mpe tokoka kozangisa topesa litatoli batatoli kotalelaka makambo nyonso Nzambe asi apesi biso. Moto moko akoka koloba te mosika na Nzambe na mayele na ye moko. Na ntina ete biso nyonso tozala na boyebi moko mpe tokoka kozala baoyo tolongami na makambo nyonso. Ebongi ete oyo ezali ya ebandeli ekoka kozala solo. Soki biso tozali kondizela ete Nzambe akoka komimonisa kaka na oyo ezali na mboka na biso te, me ebongi ete amimonisa na bisika nyonso. Na ntango ya kala, ye azalaki kaka na Yeruzaleme, mpe kobanda na mboka wana ya Yeruzaleme, liloba ekendaki ti na bamboka mosusu. Mpe biso lelo tozwi ngolu ya koyoka, koyoka lilakisi na lolenge moko ete yango ezali na mozindo na yango mobimba mpe ezali pole lokola na ntango nyonso Nzambe asalelaki ndeko na biso Branham mpe na ntango na biso oyo ye na nzela na yango toyo Nzambe afungoli biso makambo ebele ya liloba. Ngai nazali koyoka mpasi na motema mpo na ndeko moko na moko oyo nyonso azokanisa ete ye ayebi nyonso. Autant de soucis pour personne comme je le fais pour celui qui connaît déjà tout. Ngai mpasi yango ezali ezali mpo na moto oyo nyonso azali komona ete ye ayebi nyonso. Ezali kosala ngai mpasi mpe nazali kondima ete komolakisa ete bato oyo bayebi kutu eloko moko te. Ngai moko ndenge na ngai nazali kokanisa. Mpe ntango wana ngai nazalaki elenge, nazalaki vraimen na lolendo mingi na kozwa Biblia ngai natie na mapeka, mpe nazalaki kodiskite na bato nyonso. Nakokanisa ete ngai nde naza na, nazali na mosala ya kosala makasi ete bato nyonso bayeba. Kasi makolo mosusu eyaki, mpe nayaki koyeba ete ngai moko nayebi kutu ata eloko te, ete boyebi na ngai nyonso to etondisamaki yango ebosamaki oyo ezali komonisa euta epai na Nzambe. Mpe wana nalekaki mosika na oyo ezali makambo na Nzambe. Yango liloba elobi ete boyebi ezali kodondwa, kopesa lofundu, me ebongi ete toya na bolingo ya oyo ya solo, mpe bolingo solo ezali oyo ezali liloba na Nzambe. Biso toyebi oyo ezali solo, mpe liloba nde yango esali biso. Yango Nkolo alobi ete oyo alandi ngai akozala koumela te katikati na molili, kasi nakopesa ye pole ya liloba. Ezali kaka pole ya pamba te, kasi pole na yango na kati na yango bomoi ezali. Yeba ete bomoi ezali katikati na liloba. Molimo mpe bomoi ezali katikati na liloba. Biso tozali na pole oyo euti na liloba na Nzambe, mpo nete na katikati na liloba ezali na bomoi, mpo nete soki liloba yango nde ye kati na biso mpe efungoleli biso, yango nde ezali pole, yango nde ekomi ete liloba ekomi pole na matambe na biso. Biso nyonso tokoki kozala na babiblia, kasi boyeba ete Ebongi na biso tozwa kaka emoniseli ewuti epai na Nzambe. Yango Biblia elobi ete soki emoniseli ya lisakoli ezali te, bato bazali na frein moko te. Amen. Nzambe asali lolenge ete na ntango na biso oyo na suka, biso mwa oyo ya moke oyo tokoka kokotisama na oyo ezali liloba mobimba ya lisakoli. Mpe boyebisa ngai bino moko. Biso tomemamaki te na pole na pole. Soki biso tokoki koloba ete tobwaka miso na biso na oyo makambo ezali euti ya nsima, bino bokoki kososela ete Nkolo azali komema na bosembo basantu na ye. Libanda na yango eloko moko ezali te, mpo na ete ye Nkolo azali mpo na mingi. Kotalelaka oyo ezali mosala na ndeko Branham, bokoka koyeba ete biso tokoloba yango mingi mingi te, lokola ete lokoki koloba mpe oyo ezali Petolo, oyo ezali Polo. Soki Nzambe aponi bato, toyebi ete biso tozali wana koyeba ete tozali kotalelaka moto oyo Nzambe atindi. Ebongi na biso te tokende mosika na oyo ezali likambo. Na Yoane chapitre 1, bazosolola na biso na ntina ya Jean Baptiste. Ekomami ete na ntina ete bato nyonso bakoka kondima na nzela na ye. Ezali na bateyi ebele, milimo eza ebele, banganga nzambe bazali banganga nzambe mpe koleka. Kasi balobi na biso ezali kaka moko kaka oyo Nzambe aponaki na nzela na ye bato nyonso bakoka kondima. Biso tokoki koloba, o oh, Nzambe, okokaki koza yo ozwaki ba 70 permis 70 mpo na nini yo ozwi kaka motu moko mpe bato nyonso bakoka kolanda ye kaka ye mpe alali alati bilamba na ye ya peau de chameau kasi ye azalaki moto oyo nzambe atindi ye azalaki mosakoli oyo nzambe alobaki na biso na ezai 40 na verset 3 malachi 3 na verset 1 wana ezalaki oyo ezali kokokisama ya likomi moto moko Nzambe atindaki na sango malamu moko euti epai na Nzambe na ntango wana. Ezali te mpo na nakoka konyoko zokisa moko na motema te. Yeba ete meme ndeko Branham azalaki moto Nzambe asi alobaki katikati na liloba na ye. Abaki ete mokolo oyo ya pasi ekoka kokoma. Wana kotalelaka na, na kondimana na kala, Yoane batangaki nkombo na ye te, eloko moko te ekomamaki na ntina na ye. Balobaki te ete ye atindamaki akende kobatize bato. Elobaki kaka na liloba ete ye ebongaki ete ye abongisa banzela, ye akweisa mpe abongisa nzela mpo na Nkolo mpe kobongisa liboto moko ntina na Nzambe. Biso tozali kondima ete na kouta na motema na biso mobimba, komonisama oyo na likonzo na moto oyo ezalaki na ntango na Moize, lokola ete Saul mpe amonaki yango mpe asalaki libiki na nzela ya Damas mpe ayokaki mongongo na Nkolo ezali kobima kati na yango. Mbala boni mongongo wana ebimaki mpo na ete yango mpe koya kosolola na ndeko Branham. Mpe yango ntango tozali koyoka mpe komona yango, ezali kotuta biso makasi ete na ntango na biso Nzambe apesi biso oyo ezali moto moko na mokumba ya ndenge wana na nzela na ye, ezala Petelo mpe Polo, bakoki kolongola oyo bikoti na bango. Ngai nayebi Biblia makasi na ntina ete nakoki kokoka kosambisa makambo oyo mpo na yango ezali solo. Mpo na uta na ntango na Yesu Kristo, eza kaka na moko akokaki kozwa likomi oyo ya Jean 14:12 mpe alobaki ete Nkolo na biso alobi ete misala ngai nazali kosala bino mpe bokokokisa yango lisusu mpe bokokokisa yango lisusu koleka. Boyoka Billy Graham koloba na biso makambo ba likomi oyo to ba evangeliste moko te. Moko te asi atanga likomi oyo. Moto moko atindami na Nzambe. Ye asalaki ete liloba oyo na likomi yango ekoka kokweisama te, yango ekokisama. Mpe na ntango na ye makambo minene elekaki. Nsima na ye, bamisusu batangaki na Baebelo chapitre 13 na verset 8. Kasi soki tokoti na mozindo na yango, ngai nazali Nga aza moto oyo aza moto ya sika te na bokonzi na Nzambe. Me nayebi ete bato bazali kotanga me kokokisama na lilobi yango ezali komonana te na, na mokumba oyo bango bazali komema. Kaka ezali kaka na moko Ebongi ete eloko moko ekoka komema biso ti na ntango oyo biso tokoka kozwa kimia epai na Nzambe. Lokola ekomami na kokomama na sika, bokokota te na kimia na ngai. Oyo ezali kimia mpo na libota na Nzambe. Oyo bien ayoki mpe asosoli malamu akoki komona ete oyo ekomami na Esaïe 28 wana ezali kotala na ntina molimo oyo ebongaki ekiya mpe elobamaki ete Nzambe akosolola na balibota na ye na bimbebo oyo oyo ezali koloba na kolenga abe ete tala kimia yango oyo epai ya bopemi, epai nini mwana na Nzambe nyonso azali kozwa kimia. Ezali kaka ntango Molimo ezali kokita na biso mpe biso ezali kozwa litatoli euti epai na Nzambe ete esengo na Nzambe ezali kati na biso mpe ye nde andimi biso mpe biso totiami danga ya Molimo Mosantu. Mpe ngai nakoyebisa bino ndenge nini yango ezali kokende, kotalelaka lokola David alobaki yango na makomi, soki ngai nakomata kuna na lola, yo ozali, mpe soki ngai nakolala, yo ozali wana. Moto moko oyo apetamaki danga na oyo ezali Molimo Santu, ye akoki kotelema, atelema na motu to na, na makolo na ye. Nzambe akozala na ye ti ye akoleka na kondima mpe na komona. Kasi ezali na bato soki amoni ete akomi na likolo, abandi koloba na ndenge na ye, osala bolala boye, me eza ndenge wana te. Ngai nayebi lobiko moko kaka ezali ya seko, mpe biso tozwi bomoi oyo ya seko mpo na tobika libelabela na ye. Ye asali nyonso na ndenge moko ezali sembo. Tika ete nkombo na ye ya bule ekumisama. Nandimi ete ebongi na biso tozala na ntina ya kokumisa Nzambe. Mpe nazalaki na ntina ya kotanga lisusu likomi mosusu na mokanda ya Bakorintien mpo na ete biso tokoka kokoba na koteya. Me nandimi ete yango ekoki mpo na lelo. Mpo ngai nasepeli kozongisa matondi mpo ete Nzambe azali kati na biso, ye azali na biso elongo, mpe ye asololi na biso. Mpe mitema na biso ezalaki kopwanzapwanza lokola ekomi ete ntango azalaki kosolola na bango, mitema ezalaki koningana. Bongo ekoleka boni biso, biso oyo toyeba ete biso tozali na yango, yango ekokokisama. Nzambe akoki kokwei na liloba na ye te, ye azali kokengela yango mpo na akokisa yango. Ngai nazwi makasi na ba biyangani oyo nyonso biso tosali. Tomoni ete liloba na Nzambe ezwi motuya koleka kati na biso. Nabandi ete bino bososoli makambo mpe nandimi ete nyonso ezali vraiment pole. Nandimi ete ete Molimo Santu ekoka komonisa na moko na moko Oyo nini ezali ndembola ya liteyo oyo tozali koteya. Mpe ngai nandimi ete yango ezalaki pole. Lokola ngai nalobi yango, etikali kaka eloko moko biso tokoka kokutana na Nzambe na nzela ya ngolu. Mpe toyebi ete Molimo nde ezali komema biso na pole nyonso. Oyo biso tokoki kososola. Sasaipi na ntango na ngolu. Ngai nandimi yango ete bino bozali kondimela biso, bino bozali kondima nyonso. Tozali kobika na ntango na suka liboso ete Yesu Kristo azonga. Nakoki kokoka ata kolongola ata libele moko te na mabele, ndambo ya mabele awa na se ome. Ngai nakoyekisa bino ete ntango nini tokomi. Nayebi ete boyei na Yesu Kristo ekomi pembeni. Nkolo alobaki ete ntango bokomona makambo oyo nyonso, botelemisa mitu na bino mpo ete kokangolama na bino ekomi pembeni. Abi ete botala ete ngai nazali na liboso na ekuke. Biso ozali kondima yango. Toyebi ete oyo ezali makambo ya bokulaka, makambo oyo nyonso ezali ya mabe oyo ezali kokoma na mokili. Mpe sasaipi tozali kotala ete mwa kiteni oyo kuna ya mboka na Etats-Unis ekokokisama. Nyonso ezali koningana mpe kokokisama. Ekomami na kondimana na kala mpe ya sika. Loba ete Nzambe akoningisa lisusu lola mpe se, mpe nyonso tu yango ekoningana. Bato bakokanisa lisusu, kasi bango bazali kondima te. Mpe ngai nandimi ete bamisusu babandi deja koluka koyeba bandimbola ya makambo oyo baza koloba. Kotalelaka ndenge nini oyo oyo mokili ekomi molunge mpe makambo nyonso oyo nyonso, toyebi ete Nzambe ye akolengela makambo nyonso, mpe ye nde ye azali kosenga ete tolatisama na nguya mpe ya Molimo Santu, ye akokokisa yango mpo ete tokoka kosala oyo mokano na Nzambe. Nandimi ete ntango makambo oyo ekozala kaka makambo oyo tokoteya te, me biso tokobika yango kala mingi te, mpe biso tokomona na miso na biso moko makambo minene oyo Nzambe azali kosala kati na biso. Nandimi ete bozali kondimola ngai liboso ete tobika oyo nini azali kosala liboso na biso, kotala ete oyo ye azali kosala na biso mpe kati na biso. Mpe nsima biso tokobika ndenge nini ye azali kosala likolo na biso. Kati na ye lokumu masanzoli mpo na sasai mpe libela na libela. Amen. Totembola biso nyonso elongo mpe tokumisa Nzambe. Liboso wana toyemba elongo ndenge Yesu azali, ndenge biso mpe tobongi tozala. Lokola ye azali, yango mpe ekoki kozala ndenge wana. Ezala na makasi na ngai te, kasi ezala kaka yo moko. Tika ete makila na yo esukola ngai, epetola ngai. O Mwana na Mpate, ngai nazali koya, ngai nazali koya. Bongo na biso totia mitu na biso na se wana tozali kobondela mpe na solo kotalelaka mpe bato oyo ndambo bazali na biso elongo. Naza na bosenga ete bakoka komemela Nzambe kotalelaka oyo ezali ata baposa na bango wana mitema na biso ezali ya kokita, bayebi ete tozali kobondela mpe tozali kozongisa matondi na Nzambe. Toyebi ete oyo tozondimela azali kati na biso, ye ayokaka mabondeli mpe oyo aza na mposa ete andima ete Nkolo azali kati na biso mpe ayokaka mabondeli, batombola maboko na bango. Tika ete Nzambe apambola bino, apambola bino. Bozala na eliki ete Nzambe apesi bilaka mpe ye akokokisa yango kati na bino. Ekomami ete bolomba mpe bakofungolela bino, boluka mpe bino bokomona, bobeta mpe bakofungola bino. Nkolo azali kati na biso. Ye kaka alaki yango te, kasi azali kopesa moko moko na biso posa na ye, posa oyo ezali ya motema na ye. Mpe soki bamaladi bazali kati na biso, ete bazali kosenga ete basimbama na Nzambe oyo azali monganga monene, ye azali lolenge moko mpe ye abongwani te. Botombola maboko na bino. Merci, merci, merci. Bondima kouta na mitema na bino mobimba oyo ekomami na mipipi na mapipi na mapipi na ye biso tobikisamaki. Lolenge moko Yesu Kristo akufaki kuna na ekulusu na Golgota, wana ye anyokwamaki. Tondimi ete biso mpe tobikisamaki na baoyo maladi na biso na nzoto, mpe koyeba ete mpo na bamisusu, soki bamisusu basombamaki na makila, tondimi ete biso tozali baoyo na Nzambe, mpe biso tozali kotatola oyo ezali mobiko mobimba, koyeba ete tonetolami molimo, elimo mpe nzoto na biso mobimba, mpe Nzambe azali kai elongo na biso mpo na kokokisa liloba na ye kati na biso mpe elongo na biso. Aleluya! Tika ete lokumu mpe masanzoli ezonga na nkombo na ye, mpe toyemba lisusu ndima kaka. Lokola ngai nazali, lolenge moko yango ebongi ete azala. Wana ezali makasi na ngai te, kasi yo moko. Makila na ngai ezali kosukola yo mpe ezali koneto kokomisa ngai peto. O mwana mpate, ngai na ye. O solo ngai na ye. Ndima kaka. Ndima kaka, ndima kaka. Nyonso ekokokisama. Yo ndima kaka. Ndima kaka. Ndima kaka. Nyonso ekokokisama. Ndima kaka. Baoyo nyonso batomboli maboko na bino kala mingi te, botombola yango lisusu. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Nyonso ekokokisama mpo ete Yesu azali awa. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Nyonso ekokoka. Nkolo Nzambe na nguya nyonso, biso tosangani liboso ya elongi na yo, mpe biso tozali kotatola ete yo ozali mosantu. Biso tokoki te, biso tozali kotatola ete yo ozali oyo azali bule, ka biso tozali ata na bule moko te. Nkolo molingami, na nzela na Golgota yo ofungolaki oyo nzela moko na sika oyo ezali na bomoi, ezomema biso ti na nkembo. Atanke nganga Nzambe monene, yo okotaki na ndako na tempelo na Nzambe na makila na yo mei, mpo nete koka kobondela na ntina na biso. Koba kosala yango, Nkolo molingami. Biso tozali kotatola na nkombo ya Mosikoli na biso, oyo azali Mobikisi na biso, Mobikisi na biso, oyo azali Nkolo na biso. Biso tozali kotatola ete liloba no ezali solo, mpe tozali kondima oyo nyonso oyo yo osi kozwa mpo na biso. Tika ete esengo ezala kati na biso, ete nkombo na Nkolo ezwa lokuma, ete liloba na Nzambe ekokisama, mpe libota bakoka kozwa oyo nyonso bazali kosenga na elikya ete na kotalelaka elikya oyo opesaki biso, bilaka opesaki biso. Nkolo, yo kokisa yango mpo nete yango esi ekokisami. Wi, yango ekokisami. Biso tozongiseli yo matondi na ntina yango. Yo obikisi, yo okangoli, yo obikisi na nzoto. Tika ete nkombo no ya bule yango ekumisama mpe ezwa lokumu. Aleluya, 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 aleluya. Lokumu na Nzambe, lokumu na Nzambe.